Partout dans le monde, abonnez-vous massivement, massivement sur 12 disciples de Jésus officiel. Prédication pour la matin, où ils ont édifié peuple de Dieu. Abonnez-vous massivement, massivement. Musique chrétienne, musique chrétienne. Temps d'adoration et ça fait du bien aux autres musique chrétienne. Ils ont édifié biso. Nde osenga biso to s'abonner kaka massivement na chaîne na biso moko nyonso ezali ba mariage ezali tosalaka ba mariage ba image tout ya mariage ainsi de suite témoignage ezangaka te toujours ba témoignage ezali na mambo minene Nzambe aosalela biso théâtre ba théâtre ya malonga ba théâtre ya kitoko ba star na biso tout tolingaka to retrouver bango kaka awa. Abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel. Ba gag ya bien, ba gag ya malonga, donc c'est-à-dire ba star na biso nyonso ya monde entier, ba anniversaire, oza na anniversaire na yo, ba souhait ainsi de suite nyonso obengaka numéro na biso nyonso tozali elubu ba émission elubu boyebi bino moko tala biloko ya kitoko nyonso oyo esalemaka boza na day. N'hésitez pas de nous appeler. Donc nyonso eza awa polémique, hein, ba balingaka polémique toza awa. Chaîne eza kaka moko. Ba reportage tokitaka sur le terrain ainsi de suite. Tosalaka ba reportage par-ci par-là. N'hésitez pas de nous appeler. Baptême nyonso oyo elekaka na église ya biso bana Nzambe. Donc nyonso ezali kaka na chaîne na biso moko balobi abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel. Vous ne serez jamais déçus. Tikelanga succès banda yo okenda bato ya mokili bakoma komonelanga aleki na yo vie coco eye nzoto na ngai ekoma kaye de prière. Na pasi mawa mokili alobi otikelanga succès banda okenda bato koma komonelanga aleki na yo vie coco eye ah le grand ninja ya madilu tika petit na coco na kingo nakoma kolela kaka boyeba mwa ah de madilu le grand ninja vieux. Eh concentré au damage oyo oyo oh bien Elisabeth, tu vas bien. Yo, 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 yo. La page. La page de ma vie. Hey, yo, yo, yo. Yo, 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 Bouddha, ma belle, yo, boya, ma belle, bambo bar, Petit, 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 Keba. Yo, yo, yo. Keba. On s'est barré, yo, ça yo. On s'est au bout. Mais c'est la Oh, mon vieux. Yo petit na ye. Donc tomesana famille yo olalaka nga nayebisaka epolo mwa mpe tolasaka mpe gauche droite tombambe barge. Petit machete oso ozolakisela yango loso ubi ozolakisela yango nga vie coco wa maladi petit nga tala petit mama tu bosako petit nga nasalaka yango nasalaka yango petit bozo reve a petit bo reve petit baje bosala petit petit nga yo tala tala petit petit tala tala petit petit yo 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 mpe koyebaka mpula biso yo koyaka na biloko wana te oyo tokobande tata yo keba yo komobamambo bayo keba na yo obenga yo na pasulo na soki kata yo katanga te fo koyebaka ti obudanga. Yo kotelaka te, eza mambo akotela te, fo yebaka bio arape na biso maye po efo yebaka ne asololaka asololaka yebaka. Sikoyo nazongeli bino na kitoko natalisa bino omoni petit tela ti petit petit tela ndenge na protéger nano loso petit loso nde richesse petit sonatala na bino petit est ce que bike bo rêve yo obunga Yoza diplôme na yaki biso toza diplôme na yaki yo nangi nakoma. Nga vie na bino cocoro atani omona mona nga na quartier petit nga nasali trop na Congo la zomprendre esika napesa ba pas de danse na zaiko zomprendre badanse ondo monana oh pamba pamba biso se na zaiko elengi ya solo ozomba oh petit eza conseil napesa bino. Banda yeba yo na vie rien, oza gaillard zéro. Te petit malembe petit petit nga na vivre na petit masikini momi ave coco ileyebi na vivre na pongo na petit nga na vivre na bamomi omosekanga petit. Baprojet Mireille Sanduku momi na ngai nadini Sanduku momi na ngai trafic wana eloko te. C'est la blonde, c'est la blonde, il y a makambo, on avait un lutumba. Wa momi na na pamba kipa. Non, préfère qu'il y a que besoin encore, beaucoup na ngota na ba magenia, ata na ba protection. Boliaka mbongo. Oyo a distrait ba, oyo a distrait ba, on parle de Petit eloko te, eloko te petit na vie chocho, ozomprendre. Nazongi no kutu marché kala mingi te. Nazobeta yo yo te, nabeta hommage à Lita Bembo, comprendre? Na porte bino bozala sécurité. Comprendre? Lita Bembo, bino nde bokozala na porte. Oyo ba projet ba maître ba se retrouver. Quoi soit tout le monde te boye botika ba kiyake. Wana isimba te ya na guichet. Oyoki okulo. Eh timbadi. Vieux Pépé, on a résumé vieux Pépé. Tika image, hop na photocopie ya vieux Pépé. Ah, vieux Pépé kale. Petit ozotelengaka ba machete petit petit oboluka vie. Tala petit, tala petit. Sword, hein? Bokanga na sword. Eh, nakizwa na loso. Oyebi yo bapeti yo mpe nayesaka bino boya mbongo ya na mbo toujours so bambo barge pesa nde la mak obenga. Tala yo yoka te chéri boye te. Combien de mbongo nga napesi yo? Bautayiba mbongo epa na biso mpo na yo lia. Petit na ngai nakota efu. Anakota efu okomotanga. Nayebisa oyo bati nakota efu, nakota efu ya français oyo kozwa printemps que je te comprends pas. Yo kam na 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 bambo ba tu mets toi ta bolingo ba ya bongo te. Yo kama beto. Yo nga ta ka nanga zwi ya peme azola fort ozola te nga na pe moto yaki wana. Tala. Yini wa deux na ndo reve sa ba plan musu pe sa yo yo ke kwa yo. Ah, pardon quoi. Ozola po nini? Ah, yo nga pa to ka yo yo ba mu ne be sanga. Tu na longoli. Chéri, chéri. Bon mayo ke ba yo. Ozala sasa nje. Ala ala oyo na otutisa oyo. Yo biloko na ngai. Alonga na yo ko petit moko boye. Namona bona mobali lobi yo. na opamba obayo. Papa, wata, eh, wata, nini yango wata? Eh, touche nini yango? Benda ye! Tobeta twa yuma! Tobeta twa popomba yo! Opomba opomba ujana! Yo beta ye! Sobeta twa yuma! Sobeta twa yuma! Alomba yo! Alongwa nini? Abeto bashu! Nakuloko bambe osu bashu! Nabeta mwa full contact mpona mikanda. Non, non, continue toi. Kota na ye kuna yaya toye na mama na ye toye na ye. Salaud. Na temps de la fin, bandeko na ngai, mome ebelemi biso tobongola mitema na biso. Okoki omona ngai na yo te, lobi ke nazwi liboma na ndeko na bino ya mwasi, nabandi liboma te, po makambo ya Nzambe na bomoi ya bato, soki koyamba Nzambe na bomoi na yo, mama, okomona makambo ya minene oyo Nzambe akosalela bino. Bandeko na ngai, bobongola mitema. Nazoteya bino, bandeko na ngai, tokabola liloba ya Nzambe oyo na bino elongo. Nzambe alingi biso, tondimela Nzambe, tosalela Nzambe, tomikaba epai na ye, totika bisengo ya mokili, eza na ngonga mokie. Amen, eh? Amen. Nzambe aza na posa ya bamama lokola bino, basere lokola bino. Mama, nalingi na invite yo na ase kaka lembelembe koyamba Yesu Kristo lokola mokonzi oyo obikisi na yo. Mama, moto nyonso ayaka epai Yesu azongaka maboko pamba te, et puis azongaka lolenge ayaki te. Ngai ngai sere na bino natelemi boye, nazalaki sere moko ya loyenge ya kilikili, kasi soki omoni nga lelo na mipesa na makambo ya Nzambe, eza mpo Nzambe aza malamu. Mama, naza na mposa na invite bino lelo na asekaka lelelele. Nayebi te mama, lelo kaka makambo ya bien eza kuna, ezolobama basolution, baproblème boza nango lelo, bokoka solution nango ndenge Nzambe alingi bino. Ma sœur, ma sœur. Une minute, Annie. Merci vraiment, basere na ngai, na ndenge bondimi koyoka ngai. Eza nga te nde motu natelemisi bino. Ntango nazosolola bandeko na nga awa, eza na Saint Esprit oyo alobeli ngai natelemisa. Saint Esprit, oui, ma sœur, kotala bino nde botelemi boye, boza basi kitoko, boza basi oyo bilenge oyo ezosenga boservi Nzambe. Toza na séminaire na église na biso, tozoclotire yango lelo, mais lelo eza mokolo ya suka, mokolo oyo moto aza akangama na bachaîne, bachaîne ezokatana, moto aza na baproblème, baproblème ezosila, et puis Nzambe aza capable ya kopesa bino mariage ya bien ka nde boza boye. Nzambe mama akopesa biso mariage edi te. Nga kulelo, mama, limbisa ngai, baboyaka invitation ya Nzambe te, mais naa na temps te mpo naa na cope mobe ya mbongo église ero nini nango. Sœur, oyo aza maître ya temps eza Nzambe. Mpo nazoyebisa yo, Nzambe aza na posa na bino. Basere, bopesanga ozwaka journée na bino ya lelo, pokwa ya lelo, barendez-vous na bino ya lelo, bopesa yango epa Nzambe. Lobi bosala oyo boza nabengi teke bobanda osambela, mais nalobi kaka mpo na mokolo ya lelo. Mais nyonso boke après bokende na bino. Mais lelo boya eza kaka mpo na mbala moko mpe kaka mpokwa ya lelo. Oui ma sœur. Pardon mpo na kati maloba. Te problème eza te ma sœur. Maman, koya na biso prière eza problème te. Moto akoboya liloba Nzambe te, moto akoboya koya église te. Amen. Oteyi biso liloba Nzambe toyoki. Mais koya na biso église ya pasi. Omoni nde biso toza bondi totemi liboso na yo. Toya bato te. Moi toya église eza te. Mais moi naloba no ebele eza te. Po mibali oyo toza na bango baya bakuluna, bo bakuluna bakataka bato. Nde mibali oyo tovivre na bango. So tomeki kaka kozwa makolo na biso tomeki na église. Mama, mibali na biso bakuluna makasi wana. Mais toya. Amen sœur. Nzambe aza capable kobongola kuluna, akomi pasteur, akomi frère en Christ. Donc Nzambe wana abongwani te. Amen mama. Boya. Mama toya. Nalembi tale te. Te tozoke boke wana. Sœur, naozela bino. Merci mama. Ozoloba vérité yango ozoloba to ozoblake kaka nde misala koblake wata ngo chipo chipo na mona bebe mishipa muso ya bana nga pe na kumbana ba ete aowana disaka ndokota biso moninga nga pe coco nga na mema te petit kokete ona monanga petit nga na mema yo omemanga deja obeta adakanga petit na mokolo affaire eza ezani ozomprendre pasta wana aza particulier apasta moko boye tobeti na ye bamalita bembo tobeti ba bagrand ninja madilu système ya bongoli motema koma paster ozomprendre nayebi parcours na ye très bien nde eza na bitoko nga nazwi ye paster wana babomi aza peta kanga mpe peti ekubaka peti ngai mona atuna bamirai sandu wana yaka turagaga so na tasu namoni patu kutu bayuma peti bayuma machete ya loyenge tala yoka ngai ozompa we makambo nga kaka te na remarke yango petite c'est propre armi maman na arsène na France la française a remarquaki yango nana la séduise double nationalité mère chef a remarquaki yango nana la séduise double nationalité oh wana bato na wana sere na ngai otikala kola prêtre meme bakanga bakoto wana tolondaka peti nga na vivra na malubo mboka bakendeki bilongi na ngai na pongo na vivra na peti masiki mais oyo eza message eza nini olie bakomi na bino peti boloba te peti boloba te peti boloba te peti pasi osala bamomi na bino moninga nasuka na kocwanaka mama mama na panja bango pelete pelete nabulaki pelete malembe tokomalaki wana tozoba obola na mpe toco mpe toco yo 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 Yo, Chana! Bakumiso. Kaka nde eza bango kosanga nazalaki na esengo. Ntango mama pasteur ayebisaki ngai, esalaki nga vraiment esengo, epe ayebisaki nga ke bozala kipa lelo. Omoni ntango nalingi nakoma na na pasteur nyonso na ba na berger pasteur yango akika na opréféré vraiment bovanda tosola na basere parce que eza mbala liboso, eza mbala liboso toyamba bango. Ntango omoni navandi boye na bino mpo nasolola na bino mpo toyebana na makambo ebele eza mpo tosala, parce que eza kaka mpo na lokumu na Nzambe. Atuka eza kaka mpo na lokumu na Nzambe. Donc c'est la première fois namona bino. Mama kaka moto azoexplike ngai ke no na basere nakutanaki na bango. Ntango namoni bino nayoki bien, parce que Nzambe asangisaka bato pamba te. Donc même si Bible ezoyebisa biso mibale misato basangani, ezaka lokumu na Nzambe. Eza bongo te, mama pasteur? Même si Bible ezoyebisa biso mibale misato basangani, nga Nzambe na kati na bino. Siko pourquoi Nzambe akoza na kati na biso pendant ke tovandi? Nabayebisa bino, ngai asala bino bamettre fois, surtout berger, comprendre Nzambe oyo tosambela. Nzambe aza Nzambe ba, aza Nzambe ba faveur, aza Nzambe ba action. Ntango ozoyebisa yo boye, nazosati mafuta ezomata ngai. Bele ndima osouffrir na Nzambe, olobi okobénéficie. Ndima bafinga yo mpona Nzambe, olobi okoganye. Nzambe aza Nzambe ya miracle. Bele nalingi ocomprendre quelque chose. Lelo eza opportunité mpona yo ocomprendre Nzambe oyo toza na elelo. Bisika olekaki te, lelo ozoleka. Nzambe ondimelaka Nzambe ya miracle. Eza Nzambe. Pasteur ake koteya, akutani na bino, apesi bino message boye boye mpona mama pasteur te, boye mpona Nzambe na pose. Amen. Siko na ngai biso eloko moko, ndeko na ngai, nde tovandi boye, nayebi te soki bozokomprendre Nzambe oyo tovandeli ya. Tala, nandima Nzambe wana na basouffrance na bakrani. Amen, pasteur. Nandima Nzambe wana ya konguluma. Amen. Mokili eseka ngai, ntina oyo bozomona etandi oyo bakumisaka Nzambe. Amen. Mama pasteur oyo bomoni oyo asouffrir na Nzambe, apasola nzela na vie na ye. Lelo amoni miracle ya Nzambe oyo église yango oyo. Berger ya église, komona ye berger Gédéon oyo bomoni oyo, aza donateur ya église. Frère na biso oyo frère ya nsima akumisaka Nzambe. Amen, pasteur. Ayela biso yango. Nzambe apambola yo vraiment, afongola lisusu mai oyo ekangamaki, donc epanzana akomonaki na yo. Amen. Donc en tout cas Nalingi nasomba ata car moko, donc ebanda kozwa ba oyo baza na komi na Kisange, oyo baza na baMatete, Lemba, Masina, baLimete, nayebi te mpona tanka. Atuka Nzambe apambola yo lisusu. Atuka Nzambe apambola yo vraiment. Fuka mwana, bondela Nzambe ayoka yo mpo asala makambo. Mama, papa, nalingi nayebisa Nzambe eloko moko oyo ozoetungisa vie na yo lelo, ezokatana. Nayebi ke na vie na oyo bitungisaka mingi. Pourquoi ozosala makambo minene mais nzoto na yo ezokola te? Kokola, pasteur. Mais ngai nayebi eloko moko: moto akolisaka moto eza Nzambe, moto apesaka moto souffle de vie eza Nzambe, l'Éternel Dieu le tout puissant, le créateur. Oza Nzambe ya miracle mpe ya faveur. Ndofongola oyo ekanga ndeko na ngai ekela. Nzambe, oyo nyonso ekanga molai na ye, nga nafongoli yango lelo au nom de Jésus Christ de Nazareth. Nalingi akoma molai, avivre makambo azosalaka eza ya milai. Amen. Oh my God. Nkolo ya bankolo. Zwa lokumu na acte oyo apose, action oyo azoseme na kati na église na yo mpo ekenda kokongola bandimi na yo. Nzambe, tolingi tomona action ya action koleka ba action oyo asali na vie. Amen. Tika Nzambe apambola yo te. Amen. Ondima kolaka Nzambe na vie na yo. Amen. Okola molai ya action oyo ozosala na vie na yo. Amen. Na nkombo na Yesu Kristo, amen. Nanga ni pata nde nataka bilamba likolo ya nsima. Nasotaka mais lobi mpena nalie mpena natie yango kaka. Ozwi yango mbala moko. Ah, bravo beaucoup. Pasteur. Merci beaucoup. Nzambe na yo alimbisa nga pasteur Jimmy. En tout cas nabeta libaku na partenaire na biso. Namona na bana kodimi baza na kati ya bana kodimi bazosaka na bana kodimi bazosaka na papa oyo sinene natindiki natala boye papa partenaire olimbisa nga te. Eh, pasteur mpo na nga lero ozosambela nga natali nyonso oyo te mais nzambe arevela nga namoni bana basi oyo surtout mpo na mama oyo nzambe alobi no mwana mwasi oyo basi bake donc bandoki nyonso bakanga vi na ye basi bake donc aza libre aza likambo na ye te komoni namoni wana kabino nzambe aza na nguya basi bake bakanga vi na ye bademo bakanga vi na ye ndenge aza basi bake. Ah, non, non, non. Il faut faire attention à la Awa nzambe asalaka. Il faut faire attention à ma parole mosusu parce que ntango ozolobaka pasteur ake na makanisi nabeti libaku bolimbisa nga. Amen. Nabeti libaku vraiment. En tout cas, merci vraiment na accueil oyo stade Nzambe. S'il vous plaît, pasteur. Nalingi naloba kaka mpona bandeko. Bomoi nde tolati mbala nsima olati mwa jipe ya kokita moke mwa kitambala mpe na motu nyonso kaka mpona motu. Merci, merci, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Hein, nous quand même. Frère. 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 Yo, na pasulo na beto marche ayo. Papa, pardon, Amuna bino bino bosasa bataba. Yo, na ba pecho. Yo, yo, maître bakotisa osala bino naona nani ya? What up? What up? Oyo mbiaka. Toyoki, toyoki. Frère. Hey, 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 hey. Yo mpe loba mama mama. Frère, yo ozalaki. Yo, oloba nini yo yo. Yo, yo ozala yo. Yo, yo, yo ayo. Ya ba violon église. Jana, maître Jana boma. Yo, kamu. Kanga na loko yo. Yo, wa mwa wa mwa mabusa. Yo, yo, tata mama na biso yo. Jana, jana, ya jana ba ya ni. What up? Oyo mpe nanga bombaka te. Loba oyo moi. Kande nayebisi bino nga na pe coco nga bofente bino to comprendre nga na doyen ya quartier oyo bapale bele etongami awa to ezalaka jardin zamba ozo comprendre bapale mpe etongami nsima nga nazali doyen na kati ya quartier oyo oyo nga nayebi ye très bien c'est pas un pasteur. Oui, tu es pas pasteur, tu dis oui, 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 toi tu es pasteur. Wata ngai moko. Dela, lokanga muna wana sala na. Yaka loba na yoka. Wata ngai moko. Yo moko autorité na ndako ya église ya Nzambe. Yo moko autorité. Nana kobeta nga. Oyo asimbi nga leki. Oyo osala. Oh doyen. Olingi kosala nini? Oh doyen. Na ndako ya église. Ndako ya Nzambe. Wata. C'est bon, ouais, wata. Ouais, wata. Ouais. Oh doyen. Tala misika te. Nakolinga nkolo. Sankara na ye. Omoko mayebisi. Tala, wata. Wata. Nga moko tala. Nakolongola veste mpo na bamakambo na serie. Nalebi eh. Yo oza nani? Yo oza nani église oyo? Papa. Nalinga kutu poste ya kidirige te. Te, naza eloko te parce que nazalaka dj na balo eza na pasi. Donc ti bakomisaka bakoseli makambo. Bakoseli makambo. Yo wana te, yo kosaka te, yo yaka. Berger owangani. Parce que na makambo Yo na yoka toki moyo yo piki meme tokomisala obeba moke apamba. Jana leka boye akati tambo. Même si l'air okaka Yesu ayaka na monoko, mais na bato te, papa. Jana, yo Oyokaka pasteur, mais Tala moto oza bato bayanke, bato bamaître ya biso oyaka na lycée, kaka monoko na yo bango mibale. Monde toza awa, monde oza boye, okati mondemi oyo alingi avivre vie na ye, aleka koto oyo alingi kanga monoko, oyo alingi Nzambe atikala kaka kuna. Papa, nalinga makambo te, no kotinga makambo bato nanga bango. C'est bon, eh, ça va. Yo ovivre to okufela mpona Nzambe bona moko. Berger. Nabengese te, benga ngai DJ ndongo, nobenga ngai ndongo, ganya ngai na banzela na makambo longola moti berger mpa nanga. Pasteur, o pasteur balingi momi nanga. Papa, yo ovivre to okufa mpona Nzambe bona moko. Papa, mpo na ngai na koloba boye, tika ete molimo ya pasteur mabika makumbeli ndeko biso seko. Amen. Ngai nakoti makambo oyo te. Ngai naza moto ya bandumba, papa. Balakasa boko na Mama, ona moko ovivre todaye, Nzambe todaye. Bozwa papa, nasambela nanga te, mwasi na ye yeyo papa. Pasta, pasta, nga na bima na ye wana ya ye akata ye. Allez, yo yaka. Yo yembaka. Te, nga boyoka ngai nyakala totaka po ate na ngai tombola yaka na boso, tombola momi mima. Tombola ye, yokeba wa momi na wana bambo barge. Tombola. Papa, change de topesi na remorque, akomema ye te, papa. Tombola ye, mima ye. Tombola ye yo. Maître, akoma opesanga pete olie. Yo yo ozwa momi ya maître yo na obi obi. Apesa nini? Tosala prière. Ça va. Tolobaki baboya nzela moko. Biso parole te, biso parole te, biso parole te. Oponi. Bambe mosusu. Loba loki te. Natuna oti ovivre tokufa mpona Nzambe. Balaka Nzambe na libo poni nini? Banda yo olobi yo. Alia bango bakonzi wana, komoni wana alia bango. Nanu. Kata ye, kata ye, mama, kata ye. Osolola mpe na ngai. Pasteur. Loba ovivre to kosa ovivre to pardon Nzambe na libo poni. Pasteur, tikanga nakende nabokola bana. Mwasi malamu. Bana nga mpe nakufi, bana bakoma bapaster. Okende osala nini? Ngai. Mama. Leka yo, leka boye yo lelo na tumisi mpona noti. Masango. Yo na pasi yo. Mwasa pasteur. Bata. 30 secondes. Loba, ovivre. Yo namoni oloba oyo, yo olingi Nzambe tokufa yo. Nga na doyen, ozo comprendre? Vieux Chocho nakosa jamais moto na conseil. Tosa, so tosi te. Yesu aotitaka te. Ata kotinda ba ange aotinda mpe te. Tosa. Ah, eh, nakema toujours kolia badimi opesaka ngai. Wasa pasteur akomi wasali batutu bajalo bonani na bonani. Wana partenaire, partenaire. Maître, soki omoni pasteur ozosoloba mokuna te po testament nani asali te anga te biso na kati ya testament lokola toleki boye nde azoluka moto akotia testament yo okanisa mingi. Tombola baye, compte 30 secondes. Yo, 30 secondes, 30 secondes na kota yango na bilaka. Ozala, c'est 2, 3, oleka te, oleka te. Naatuna naatuna oleka te, oleka te. Yo momino kutu momina akomi momina bali. Lobonane na bonane. Frère, kombo na yo. Mama na yo yoki yango. Solola na yo solola na ngai. Bon, tosala. Frère, inutile kotuna kombo na yo parce que kombo na yo eza identité aussi. Kasi oyo mwana identité na yango otuna suna pasuloa. Siko souci na bino eza nini? Sola na ngai na biso olingi Nzambe to olingi liwa. Mais frère, nga naza na bandimi awa, même frère wana bozo manipuler wana apesi carton moko ya mbongo awa, okopesa bino botinda. Ya problème te, mais biso nde toza na besoin tokonza nde mokili oyo. Toya nayebisaka biso nde toa eyo biso toa bakomba. Omoni ngai na boye, nga mpe nasalaka kopo oyo, mais tellement Nzambe abenganga, yoka yoka yoka, nayoka. Loba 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 Nzambe. Ah! Nakozalaka batata ba te, tata nyonso akufa. Ozalaka batata ba te. Akati oyo pulusi na okati wa. Yo! Yo kana oloba lobo. Oza mpona église. Nyonso nga na besoin nga na besoin yo olingi Nzambe to olingi. Nazopona mpona mpona ngo. Yo ba keba yo ba ko biso ko ma loba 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 loba. Wata, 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 ata bilongo, wata, wata, wata. Yo badwa ya tata no pepe kale sokoda azoluka moto kozwa mbongo kuna ozomonana te. Ozokomprendre? Soki sima kende kuna makambo ya papa no pepe kale na sokoda. Tali yo. Olobi naloba nini? Naloba nini? Naloba nini? Olingi mokili to olingi Nzambe? Olingi liwa to olingi Nzambe? Nzambe, oza wapi? Te, nalingi liwa te, nalingi liwa te, nalingi liwa te. Olingi nini? Namona miso bandimi eza soni malembe kasi naloba bobengana bandimi na ndima obi nini bobengana bandimi na ndima topasaka biso bengana bandimi andima yokotaka na nazoloba na secret nazoloba na secret ezobimisa ngo Ozobanga kopengwa mpona nini? Ozopengwa hotel te, ozopengwa na miso ya bato, pengwa kaka. Na yo mpe. Pasteur, tala bana, tala venir ya bana. Otiki bible neti oyo lelo bonane na bonane tape toke boyo. Partout dans le monde, abonnez-vous massivement, massivement sur 12 disciples de Jésus officiel. Prédication pour la mateya oyo ezo édifier peuple de Dieu. Abonnez-vous massivement, massivement. Musique chrétienne, musique chrétienne. temps d'adoration et ça fait du bien. Ozoka musique chrétienne ezo édifier biso eh, nde osenga biso to s'abonner kaka massivement na chaîne na biso moko nyonso ezali ba mariage ezali eh, tosalaka ba mariage ba image tout ya mariage ainsi de suite témoignage ezangaka te toujours euh, batémoignage ezali na mambo ya minene nzambe aosalela biso théâtre batéâtre ya malonga batéâtre ya kitoko bastar na biso tout tolingaka to retrouve bango kaka awa abonnez-vous massivement na 12 disciples de jésus officiel bagag ya bien bagag ya malonga donc euh, c'est-à-dire bastar na biso nyonso ya monde entier baanniversaire oza na anniversaire na yo basoue ainsi de suite nyonso obengaka nimero na biso nyonso tozali elubu baémission elubu boyebi bino moko tala biloko ya kitoko nyonso oyo esalemaka boza na dei n'hésitez pas de nous appeler donc nyonso eza awa polémique hein, bao balingaka polémique toza awa chaîne eza kaka moko bareportage tokitaka sur le terrain ainsi de suite tosalaka bareportage par ci par là n'hésitez pas de nous appeler baptême nyonso oyo elekaka na église ya biso bana nzambe donc euh, nyonso ezali kaka na chaîne na biso moko balobi abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel vous ne serez jamais déçus.